Na Yesu eboni bino bolembu boye o oh, keba. Banda kotatola bapromese Nzambe apesa na yo, telema, lamuka yaya. Bandeko balandi ya émission Femme à l'action, baye bazali kolanda, baoyo balandaka ntango nyonso émission ya Femme à l'action plus, balandaka mama Bibiche oyo azalaka na souci ya mboka, mpo mboka eza ya yo, ya ngai, ya biso nyonso nde toza awa. Lelo mama Bibiche ase retrouve na libongo ya Baramoto. Asi asala émission na bamama, asomba masangu na ye lokola ndenge akotaka wenze, asala émission déjà na bakonzi awa esika osiko. Lelo aye mpo babetaki mbela, balobi ke bandeko ya libongo batikalaka na libongo, batekaka, balukaka libongo ya Baramoto, baproblème etondi na kati. Mpo na nini? Eza bisika mabota ya bato ebele bazangi eloko ya kolia, bana moye batanga classe eza te, mpo libongo ya Baramoto ekweleli. Makambo nini libongo ya Baramoto ekweleli? Nazoloba libongo ya Baramoto ezali esika moko mosala monene esalamaka, bamaso eutaka intérieur, eutaka mpe bisika na bisika, esiemaka mpo tozwa mwa masangu, mwa fufu, misala ebele, banzete, mosala esalamaka na kati ya libongo. Mais eloko ezosala biso mpasi, libongo ezwaki baproblème. Nzela ya kokotela libongo banda na Prince ti tokóma na kati ya libongo mpo bato basomba biloko, nzela eza te. Bamama babengi, bapapa bazolela, babilenge bazolela, bakonzi baye bazokamba, bato nyonso bazolela. Balobi ke awa moye biso tozwa bapaya to moye tozwa baclient eza te, mpo libongo ekomi enclavé, eza na nzela te ya kolekana. Bandeko bayaki mpo babongisa nzela na biso, banda babwakaki mabanga, bokomona na bilili, banda babwakaki potopoto, esi esiemi. Makambo ole place bato esiema, potopoto esiemi. Sikoyo ndenge toza boye, baoyo batekaka awa, baoyo basalaka awa, baoyo bazalaka oyo bazali koluka mwa eloko mpona kolesa bana, moye balesa bana eza te. Mpo na nini? Libongo ekangi nzela, donc nzela eza te. Soki bozotala nzela, ngai bo mama Bibiche na ye na mpasi, boyebi te, nazalaka toujours na souci ya population. Libongo nzela ezali te. Botala nanu population oyo etelemi liboso, bamosusu nanu baza te, bakovivre ndenge nini soki libongo nzela eza te? Yango na bino baye bozolanda nga, nabosani te le boss Tony Roni Malundama. Nazoloba boye, bisika bozolanda nga na mboka ya bapaya to baye bazolanda biso na kati ya RD Congo, botala bino moko ndenge nzela eza. Botala baoyo batekaka na kati ya libongo, bamama bazolela. Botala ndenge baoyo basalaka esika oyo, botala ezala baye basala mwa terrasse, mwa eloko, mwaye butuka ekota te, mpo nzela oyo biso tokoteli tokoki yango te. Na kosisa maloba te, mpo bato mitema eza ya kopela bisika toza awa, nde nazopesa maloba omboka ya bango. Donc toleka mpo toyoka bango moko baloba. Bote mama, bote. Kombo na yo mama nini? Kombo na nga mama Pauline, mais bayebeli nga na komba Mère Double. Mère Double, bino mo bozomona Mère Double na présence na ye, bezosentir ata Mère Double mama na ye. Mpona makambo etali bobengaki, naokaki mbela babengi mpo te nakita. Mama Bibiche akipaka mingi makambo etali mabongo, makambo etali bawenze, bisika bandeko baza, population ezali, makambo ya bamama, bisika bango bazoluka yango. Nalingi natuna mwa motuna: eloko nini ezoleka na kati ya libongo na biso? Mama, pasi, pasi mama, tolembi, tolembi nzela oyo. Nga na bandi koteka awa depuis 1995. Natekaka awa na libongo, nabokolaka bana, bana bazalaki mike, mais lelo nazwi bakoko, bana nga bazotanga bien. Natekaka na libongo, babani ezouta mboka, ezoya, ezobimisa fu, ezobimisa masangu, nguba, biloko nyonso. Libongo yoka ekende sango, libongo ya Baramoto. Kombo babelelaka soki bareceveur babelelaka Baramoto. Libongo ekende sango, Kinshasa mobimba bayeba, mpo bakende na baport mosusu bayebaka liboso, mpoka liboso yango Baramoto. Mais mama, nzela oyo ezalaki na mwa potopoto, tomesanaki kaka na potopoto na biso. Baclient bazokota comme habitude, bacamion ezokota. Balobi oyo bazobongisa nzela oyo, bazwi foto ya papa na biso Félix, mokonzi ya mboka, batieli biso kuna. Balobi papa Félix azwi likambo ya nzela oyo na maboko. Tosepeli, tobeti maboko, tobi Nzambe apambola. Tomona babandi kosala nzela, babandi kolongola matiti, babandi kolongola mabele. Tomoni bazokita kaka o tozokende te, o te, tooluka terre jaune po to balobwaka mabanga na terre jaune. Ntango baolongola mabele, mama, bateka plus de 200 camion ya mabele oyo balongola awa na nzela. Bato baya kobongisa, bato baya kolongola, bazobongisa, bazolongola mabele. Bateka plus de 200 camion oyo ngai nalobi mpo biso tozalaka a tovivre bango. Ce dernier temps tomona moto azali kosala nzela oyo, individu moko boye tokoma komona ya komosomba deux bidon ya mazuiti awa mpa bakada mpo babongisa nzela oyo. Nzela balobaki ezali ya papa mokonzi, moto azobongisa. Mais comment c'est possible, papa mokonzi akotika bato basomaka deux bidon ya mazuiti, babandi kobongisa? Toya komona nzela ndenge mama tozosala, tozoteka te, bana bazolia te, tozotanga te, bana baotanga te. Sikoyo ya biso bana bavanda na bandako batanga te mpo biso tozoteka te. Kaka bana na bango bakonzi batanga mpo bazala baministre ndenge bapapa na bango bazali. Oyo ya biso baza na mposa kokoa baministre te, mama. Mpona nini te? Eza epesameli mbela na te. Tozomona yango mpo mboko balingi biso te. Ya liboso ezomonana ya boye, mama, kamera zwa nanu nzela oyo, moto akokota asomba eloko ndenge nini? Tala bapusa mabaya ndenge tokoma ekoleka na nzela kan, na nzela kan wana. Soki mutuka ekoti awa, basengi mbongo. Bakomi awa, basoda basengi mbongo. Bakomi wana, eza ta na six poste oyo mpoleka na eloko kofuta mbongo ti okolobima libanda. Lelo nde toloba boye na kan kuna, baboyi biloko koleka te. Soki basoda na bango bawelaki bambongo, babundaki. Tala bapusu ndenge biso nga banda lobi na lelo nateka ata 10 000 franc te. Kilia kokota ndenge nini? Kilia kobima na nzela nini? Mama, botela biso likambo oyo, bopesa biso mpasi. Toza bacongolais, tokoki souffrir bona mboka na biso mpo na nini? Mama, toza na droit te na mboka oyo. Biso toza na droit te na mboka oyo. Loka toza bapauvre, toza na eloko te, toza na droit na mboka oyo te. Botela. Nga naza na likambo ya koloba. Biso so tolekani nzela kan, bazolobaka bino bobebisi nzela na bino, bokomoya koleka na koto koto. Eza nzela basoda, eza nzela na bino te. Ntango basalaka nzela oyo, ezalaki prévu basala mopanzi moko, batikela biso mopanzi moko mpo bapusa elekana. Bapusa ezolekana te, babituka ezolekana te. Soki alekani kuna, bango batie baposte ebele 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 ebele. Soki bazoloba bopesa carte avant okota, pesa carte, tokolakisa carte boye, mbongo, mbongo ya nini? Bango bazolobaka bino bobebisi nzela na bino, bobebisi nzela, bokoma ya oleka na kote oyo ndenge nini? Sikoyo toleka na nzela nini? Nzela eza te, nzela eza te, nzela eza te. Babongisela biso nzela na biso ezonga ndenge ezalaki. Biso ata toza na mbongo te, baclient bakɔtaka te, mais moko moko akɔtaka wana oyo tozwaka. Bango bazoluka baposte nyonso ekende kuna. Ebongo batata oyo batie awa, basi na bango bakolia nini? Basi na bango bakolata te, bakolia te, bakomela te. Bana bakoma bafaser, bana bakotanga te. Baya botalela biso mpenza likambo oyo, botalela biso likambo eza lisu normal te. Kuna bakoma bengana biso, sika toleka na nzela nini? Awa mpe nzela etoni na mai na bapotopoto. Botalela biso likambo. Mama, nasepeli na makasi ndenge namoni yo ye. Mama, moko mosusu nawiti ndako, nazoya, namoni kabakata pancarte batie kuna na nzela ke chef de l'État azobongisela biso nzela. Tosepeli, tobini, tosepeli makasi. Totala mpe lobi nango, tomoni mutuka esali nini, eye. Tosepeli, tobi ya solo mpenza chef de l'État azosala makambo na ye, biso mpe tokozala kaka na nsima na ye. Toya kotala na nsima mikolo boye, batimboli, batimboli, soki batimboli mabele wana, bazotya na mituka ezokende, bazotya na mituka ezokende. Mokolo moko natuni bango, mponga nayaka 4 heures, natuni na bi: "Papa, mabele ezokende wapi?" Babi: "Toza na mposa tolongola mabele oyo mpo terre jaune esala nini? Emonana." Balongoli, balongoli, terre jaune esali nini? Emonani. Bande emonanaki, batekaki mabele. Papa, basi bakima na bango, bayaka lisusu te. Nzela kan, soki tokoti, olakisa carte na carte wana, nakolakisa carte. Mama, tokolia carte. Nazwi 500, napesi, nakoti, naye kozwa mapa. Soki 500 eza te, ata oza na carte, il faut ozinda na bapotopoto. Nabosani, nalinga nalata buchi ndenge eza na potopoto ndenge na ye na 4 heures ya lelo. Ebongo papa, soki eza ke chef de l'État te, individu moko moto ayaki kosala makambo oyo, tosengi na chef de l'État, lokola ye alekaka na poids lourd, amonaka pancarte wana, asunga biso. Biso mpe toza na nsima na ye. Batieli biso kota kovote, kote oyo na bakote Cité du Fleuve, tozokende, tozokende kosala enrôlement mpo tovote ye. Ebongo nzela oyo azoloba nini awa? Baposte ezalaka awa, bato oyo bayaka soki mwa eloko ekoti boye, bofuti mwa taxe boye, bofuti mwa tike ya leta. Mwa tike ya leta wana ezosunga basekirite oyo bazokengela biso badepo. Banda nzela ebeba, moto akotaka te. Mapa yango wana etulinga masangu na depo, n'en parlons. Bon, tokosuka wapi papa? Tokozala na esengo ngo akokende s'enrole ndenge nini? Papa, benga moto oyo, ingénieur oyo, benga ye azongisa nanu 200 pouces ya mabele oyo azwaki awa. Ata botyeli biso presse te, me mabele na biso ezonga, topotana. Tala bapusu, bana bana mike bazotanga, futur alobi eza na maboko na bango, me bakoma baporter mpo na nini? Mpo na pasi. Bapusa ekangami boye, bakoma charge na mapeka. Papa, filme bango, moyen koleka eza te. Yango wana papa, tozosenga na bino, soki boyebi kote yango chef de l'État azalaka, boyebisa biso. Tokokanga, tokokanga biloko na biso, tosili nzela, tosali nini, toketi bisika azali, toke kosenga. Bamama Estrabak bakendaki ti kuna, batikela bango lopango wana, soki après 3 ans batekaka. Biso mpe na Baramoto tozosenga nde toluka kote azali, tokende. Pancarte wana eza ya ye, ye amonaka te. Papa, yo kosunga biso te, okotika biso tokufa boye? Papa, toza ata na esengo moke te, me ndenge tomoni mama Kitunga Wenza ye boye, solution ekomonana, solution ekomonana. Papa, solution ekomonana. Bokangela biso ingénieur. Lobi babwaki pusu moko ya mabanga moko, babwaki, ekosila mbula nini? Omona ti ntango bango bazali kobwaka pusu moko ya mabanga, bolandelaka ye te, awuti wapi, alobikaki mpo asalir nkombo ya chef de l'État. Papa, chef de l'État aza na souci mpo mboka esala nini? Ebonga. Bato oyo bazali kotinda mboka, chef de l'État koyokaki bayibisi mbongo mpo mboka esala nini? Ebonga. Mais bato oyo bazali kotinda, ata mosusu okomona baole basala mosala moye basala eza te. Bino botunaka te. Papa, biso mama, tokotuna te. Lokola nga natunaki kaka makambo ya mabele, mabele ezokende wapi oyo tozobongisa siko? Chef de l'État yango eloba nanu mare double. Ndenge nini chef de l'État akosomba mazutu de bidon mpo bapepa mai oyo? Bazosalir nkombo ya chef de l'État. Bazosalir, mais alanda pancarte wana. Lokola basalir nkombo na ye, atrouve biso solution na pancarte na ye wana, atrouve biso solution. Obe atinda nano ata bato baya, tomonaka bato bayaka awa, bazoya kotalatala biso. Atinda mpe délégation na ye, bakota awa, batala ndenge population ezosouffrir. Tondimaki ke aza mwana mboka, tondimi ye, mais tala biso ndenge tozosouffrir. Soki nga bato, soki kabongisi te, soki asali ndenge nini, ngai nakovote te, ngai nakos'enrôler te. Ti lelo baboîte eza yofele, me ngai nakenda te. Nabi ava kokende na nga, soki nzela ebongi nakei. Nayebi bien ke ndenge nazos'enrôler, nakovote Fatshi Béton, me ndenge nini yango azosala te? Tozozela ye. Papa, benga ata biso, ata délégation na biso moko ya port, soki makoki opesi ye, toluki bato basalela biso. Merci papa. Bao bazobebisa nkombo ya mokonzi ya mboka, nayoka pasi. Pasi. Nyonso mokonzi ya mboka aza na mposa bato baévolue, me bango bazosala nini? Bazobebisa mboka. Maloba yango eza bongo, aza mingi aloba te. Toza na posa boye pour Baramoto oyo eza na biloko ebele oyo population na cité bazosouffrir mpo te bango balia, mpo te basomba mafuta, makala, fufu, masango etondi awa na babaleinière na port Baramoto. Sikoyo biloko oyo kobima cité ndenge nini? Tala nzela nde nzela ezali te, tala bapusa mabaya, nzela ezali te, mituka ezokɔta te. Biso tooteka te, tobokola bana na commerce, tobokola bana na mombongo, sikoyo tooteka te. Fatshi Béton, tala likambo oyo basali komona ye te ke osali bebe Fatshi boye, Fatshi boye te. Fatshi yango na mboka aza mpona biso, aza mpona biso. Toza na posa mabele oyo ya biso, mabele na biso oyo batimolaki. Tala nzela, tala nzela. Voiture kitoko boye, voiture kitoko, tala ndenge ebebi. Tala, tala, ozomona, tala ndenge Oyo Fondation Générale des Anges, mais botala. Tala ye kokɔta, me tala na pasi okomi saleté. Toza na posa lokola bango bazolinga kosali. Proximité ya Fati, basambusa Fati mpo azwa échec. Biso oza na mposa te Fati ata likambo oyo bato baosala te mpo bazindisa ye, bango nde bakozinda. Ozo nanga mama, mabanga na mabele na biso oyo batokaki awa, mituka minene etoki mabele na biso, bakei na yango koteka, bazongisa biso yango, ezonga ndenge ezalaka. Ntango ezalaka kaka na mabele na biso wana, moke moke bakota, mais sikoyo tokufi kokufa, toteka su te. Mama, mama na ngai, biso babaliniere nyonso ezali kotelema, todécharge, ekimi, ekomi Kinkole, ekomi Selko, mabongo mosusu balobi awa na Baramoto nzela ezalaka te. Client koya na biloko na abimisi na kati ya baliniere, akotia yango wapi? Oyo mpe akoya kosomba nani? Akobimisela yango na nzela nini? Tala yo moko nzela oyo. Mama, mokonzi ya mboka atalela biso likambo oyo. Biso tolesaka bana na biso awa, totangisaka bana na biso awa, tokokende wapi? Baya kozongisela biso mabele na biso badukaki awa. Soki ba 300 camion bateki, bazwi mbongo, bake kolia na basi na bango na bana na bango, batikeli biso libulu oyo. Tala ndenge bana bazosouffrir. Mama, biso tozali bajeune, donc toza na misala te, donc toboyi tosala kikuluna lokola baninga mosusu basala kikuluna, bazoyiba, mais topréféré tokumba pusu po elekisa bana na biso, etangisa bana na biso. Mais nzela ebebi awa, tozosouffrir moye te, tozosouffrir mama. Nzela ya kobimisa bapusu biso eza te, donc tozomona mpasi, tozonyokwama. Yango tosengi na mokonzi ya mboka, donc aluka biso solution ya nzela oyo, aluka biso solution ya nzela oyo po tozonyokwama. Merci vraiment. Pasi na motema, mama zawa. Mumu etubaka na kikongo, mokena mingi diave ya kutuba mama, bemoshike batémoin bememona betedila mfumu abwala akusa yilikila betu muzila. Tala bana, tala bana bila boke na kusouffrir ole boshiba bambele me bomebuyaka bo betusalaka na motoki na betu motoki yango bana nkibuti botadisa bafamille boye baresponsable. Mfumu akuisa ayilikila betu muzila betu teka sabi tukoka kusunga bana mwena mingi diave ya kutuba. Merci mama. Zwa action wana. Boseka loba. Souci na ngai eza ke toza bajeune, toza interne esika oyo, vraiment baactivité eza ebele. Biso toliaka awa, tovivaka awa. Tozalaki na pasi na nzela oyo. Toyoki ke bazoya kobongisa nzela oyo pour ke baactivité es'améliorer quand même. Tobeti maboko, tolobi eza acte moko ya bravoure. Mais après un temps, tomoni ke babuki, ekomi encore plus pire ke ndenge ezalaki. Donc awa pena nzala ekoti na degré moko ya kosakana te. Na nzela oyo tobandaki koforcer mwa mutuka ezokɔta boye, biso koto mwa baporteur banani na kuna mpe nzela na force navale moyen sala eza te. Donc awa moyen mutuka ekota eza te, moyen mutuka ekota force navale eza te. Donc toutes les activités par terre, toutes les activités par terre na degré moko oyo bokoki kos'imaginer te. Omoni bato mosusu neti babiso tolobaka te, mais baacte ka oyo ezosalama nde ezopousse biso toloba. Donc ka yango moko nde ezolobisa biso. Eza vraiment regrettable, eza vraiment regrettable. Na nkombo ya mokonzi ya mboka, tokoki koloba boye: président de la République, yo oyebi ke basenga bino mbongo na gouvernement pour ke babongisa nzela oyo, mais lelo ozwa message, tuna bango mbongo oyo ya nzela oyo ezokende na libongo ya Baramoto, mbongo ekenda wapi? Yoka mpe tuna bango yango. Ntango mosusu bakosaki yoka nzela oyo se ebongi. Tala nzela papa, tala nzela yango oyo. Mokonzi ya mboka, bakosaka yo te. Biso baoyo tos'enrôler déjà, tozo kose préparer mpona makambo ya baélection yango oyo. Bakarte na biso tozwi déjà, mais na pasi boye, na pasi boye. Botala population ezalaka awa, population mpenza awa ezosouffrir makasi. Na s'adresse directement na mokonzi ya mboka, président de la République, chef de l'État, mpo baoyo batikali wana ma plein toyaka na yo moko. Bandoki bazoluka babebisa lokumu ya président na biso. Président, opromettre biso ke okokima na force navale, okotambola na baka nyonso, mais ti lelo tozelaka yo na force navale, oya te. Yaka na force navale, président de la République. Otambola na baka ebele, yaka na ka oyo ya force navale, oya komona baréalité oyo ezoleka awa. Président de la République, donc mpena coup de chapeau na makambo nyonso ozosala, mais moto opesaki engagement oyo akoki te, akoki te. Ye mpena nde tya ye mopanzi, tya bato mosusu, azongisa ata ndenge ezalaka na pasi bongo ke atika yango boye. Merci, mokonzi ya mboka, umela na yo papa, umela. Biso bavoyageur, biso bavoyageur towita bamboka, tozoa tobike, toakota mboka kati ya baport, mais toyakuta badéception moko ya biloko moya, tomema biloko bana bavili ti na libongo na makolo, tokoka te. Donc kusu moya kotindika eza te, mutuka moya kokota eza te, tande tosouffrir souffrir. Donc epesaka mpe makasi yango wana. Bakonzi ya mboka, pardon, makambo vraiment te etali biso te, mais econcerne biso. Pourquoi? Parce que biso nde bato tolekaka na nzela oyo, nzela nde biso tolekaka yango oyo. Tolingi ekimi ekota na nzela oyo, totambola ndenge elongo bani, tosala biso ya biso elongo bani, biso moko tozala relève ya kobongisa nzela na biso. Aya, maloba na nga nde yango wana. Mama, biso tokangamaki ya depuis 16 heures, atala heure tozobima. Est-ce toza na kisasa to toza na kisasa mpe toza na mboka oyo capitale ya ville, baloba oyo toza na centre ville. Tala nzela, donc depuis lobi tita heure tobima. Ye ke bamama toya kosalela bino nzela, tosela na nkombo ya bourgmestre Jekoko Mulumba. Tosepela ya mboka, tosepelaki mpenza na bapapier. Tomoni mpenza papa tombo loboko, atalisi loboko ke nzela ezosalama. Biso biloko papa oyo asala nzela koteke kozala biso tsambulu, minerval bana ekofutama. Nani ingénieur aye, toyambi ye lokola bana bayambaka papa. Aye na mikanda, atiboli, atiboli, atiboli. Soki bopusa, bomona nzela ya deux parties. Se moto ayeka, atomboli elongi, abaluki, akei. Nzela ekufa, ekufa, ekufa. Papa, talela biso nzela Baramoto. Na Baramoto ya totekaka, ya tobokolaka bana, ya tofutelaka minerval. Papa président na biso, papa na biso, tozolela epa na na nzela Baramoto ekoma deux parties, nzela ekufa, mabulu, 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 mabulu. Tozela yo. Biso toza baarmateur, bato tozomema biloko na Équateur, toye nango awa. Sikoyo biloko na biso eza bloqué na libongo, moyen toteka eza te, mituka ezokɔta te. Bon, bapusu pusu ekokoka mpe komema biloko na biso te. Il faut mituka, babongisela biso nzela. Tozosenga na bakonzi babongisela biso nzela mpo nzela ezala bien, mpo biloko etekama, bafufu, bamasango. Biso toza mabaya, biso toza bato tozomema biloko, tozowuta nango Équateur. Sikoyo tokomi awa, toza bloqué, moyen bato bafuta bambongo na biso eza te. Depuis kala biloko eza na libongo, mais moyen mpe ezotekama te, baclient mpe bazokɔta te. Yango tozosenga na Balandi, bana mboka, bayi mboka, ekolo Congo, mai na miso ezali kotanga nga mama Bibishi mpona makambo nakutani nango na kati ya libongo ya Baramoto. Oyo ayi mpe mwana mboka, libongo eza privé, mais ayi kofuta bampako na ye, azali mpe na droit mpo babongisa nzela. Tala bandeko ndenge makambo balobi, baleli. Baingénieur bayaki mpona nkombo ya mokonzi ya mboka. Nazobeta kaka mbela na mokonzi ya mboka, na bamama oyo bazali kolela, na mabota oyo eza na kati esika oyo bazali kolela. Mokonzi ya mboka, atalela biso likambo oyo. Eza na baye bazoya na nkombo na yo to opesi mosala mpo basala, kasi bazokokisa te mpona kobebisa lokumu na yo. En tout cas, nazali kozala na mpasi ya bamama to mpe ya batata basalaka na kati ya Baramoto. Moyen ya koloba ezali ebele, mais mingi ya koloba ezali, mais tozokoka koloba te mpo mpasi eleki. Soki nzela oyo ebongi, mokonzi ya mboka, bana balobi nde bato bakokota mpo babanda kosomba biloko. Yo moko kolanda kolela ya bamama, ya batata, ya bacommerçant, mpasi oyo bazali koyoka na kati ya mboka na biso. En tout cas, tozali koshite. Nazali kopesa mbote mingi, nazali kokumisa Nzambe apesi biso nzela mpo tosala émission. Nazali kopesa mbote mingi na DG na nga, Mese Tite Liongi, oyo apesaka biso ntango nyonso mayele mpo tosala baémission. Nabosani te directeur technique oyo azali na nsima ya caméra, kombo na ye Papi Fala. Nabosani te équipe mobimba ya Femme en Action Plus mpe ya bamama Kitunga. Nazokanisa le 2G oyo awa ya Baramoto nde directeur Robert Matiti. Nabosani te bino mo bootala kaka ya biso podcast. Nazotalaka famille Malundama, Yannick Malundama, nabosani te Roni Malundama, le grand boss. Talaka podcast mpo na population, talaka ya biso podcast mpo na mboka. Nga mama Bibiche, mama femme en action plus, nakiti na kati ya mabela Baramo ya biso podcast. Toza na besoin ke oyo baninga bazali baza na mboka bapaya bosoutenir oyo mpo eza mosala oyo ezosoutenir bandeko nyonso. Bandeko balingi biso, bosabone kaka na ya biso podcast. Roni Malundama, Yannick Malundama, femme en action plus. En tout cas, soki nkolo Yesu azongi te mbala nsima, tosali nini? Tokokita. Rappeler nzela. Nabosani lisusu te, nazorappeler lisusu podcast. Botalaka système nzela oyo ya bandeko oyo epesa biso mpasi, bato bazali kolela nzela oyo, même mituka, même tala bachargement, bandeko oyo bazokoka kobimisa biloko te mpo il faut bacharge na mapeka. Tata mokonzi ekolo, mama femme en action, mama Bibi Chaleli, elongo na bamama nyonso, elongo na bapapa nyonso ya Baramoto, libongo oyo bakomi liboso sous le haut patronage ya chef de l'État. Mais ingénieur ayaki awa, nyokoli bato bazali kolela. Toza kaka na susu podcast. Botala kaka nzela ya Baramoto, botala kaka nde bamama baleli. Donc nazotala, tala kaka état ya motuka oyo ezolekana na kati ya potopoto oyo eza barisque ebele. Nyonso wana ezali kaka ingénieur oyo ayaki, oyo asali mosala, oyo alobi ke chef de l'État moto atindi mpo basala mosala. Baramoto ezali na droit ya kozwa nzela oyo esalama, babongisa nzela, mais bato bazoyeba te ndenge kosala mosala oyo. Yango tozali koshite. Tozopesa mbote na bamama nyonso bayambi biso na kati ya Baramoto, na bapapa nyonso. Tozopesa mbote na équipe mobimba, bandeko baza bacharge, baporter. Tozopesa pesapesa mbote na soda na biso aakompagnaki biso, tokosani te. Bandeko nyonso bakompagnaki biso, tokopesa mbote. Soki mokonzi Yesu aye te, tokutana mbala nsima. Tole. Bamama bolamuka, lamuka mama, boni bino boza kolala bola.